Barcelone TV. Vas-y. Bapapa mpe bamama, étudiant na baprofesseur, monde entier boya tosabone, bamusicien, bacomédien, politicien, commerçant. Tala bien, s'abonner, okangama. Kota bien, tala bien, s'abonner, okangama. Kota bien, tala bien, s'abonner, okangama. Kota bien, tala bien, s'abonner, okangama. Tracy Belchika, Claudie Siko, ingénieur. Oza besoin na baganga ya sika mpe bafilme ya nouvelle série, c'est na Barcelone TV nde solution. Ah, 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 information ya sure eza nde awa ye, mosala ya propre toujours nde ici na rapidita mosala. Bapapa mpe bamama, étudiant na baprofesseur. Erkam Changa, papa des barques. Soga oyo na ngai nalingaka obe ozonga mwana mayele na nini. Ta lelo oyo Nana Sukali oyo abinaka akitisela ya mata azalaka danseze, kasi lelo akoma obeya na liloba ya Nzambe. Mama soga na yo aza mwana moko mayele mpo otangisa ye bakasi. Lelo oyo na bakasi oyo atangi akoki kokoma lokola ministre Diengo oyo ya Fondation Malasa, mobala na Ezitombolo. Mpe ndenge nini maijane yo okotika soga akende obeya bulu yeke boye okiliko okiliko? Wana Nana Sukali moto ayebisi yo? Nana Sukali moto alobi na ngai te. Jonga makanisi na yo, pesa ye mpe conseil lokola lelo ye Nana Sukali abongwani, achange mpe nkombo, alongola nkombo ya kitisela ya matamataka ni etata kra. Te, ye nkombo na ye ezalaka Nana Sukali Kandolo, kasi lokola bakandolo mosusu bakoma kozwaka nkombo na ye, yango wana moto nyonso ayebi ye lokola na nkombo ya Nana Sukali. Akokoma mpe Nana Sukali nani, Nana Sukali Isabelle oyo akitiselaki Yesu. Likambo te na Nana Sukali Mali de Mada ya kokoma likambo te, kasi bato opisa yo nde toli yo te nde mato yawa kotela ngai kinda atoi te boni ngai moto na jo te ya te au. Yo kuta oyoka yo te bosoki bato ya libanda na oyoka bango. Amoni sika yo joninga bomoi na yo eza malamu te. Ngai problème na ngai eza nini? Nini? Sacrifie vie na yo mpo na bomoi na ngai. Lokola nini nasala? Moza mama ti. Bongo yo olingi ngai nasala nini? Mpo na jo osaka ta nano oto okendaka kuna kosalaka misala na jo olandaka yo be nsima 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 najwa yo mpo nalingaki natia yo na tobongisa meya. Tobongisa meya wana eza mpo na édification de couple, restauration ya de famille na changement ya mentalité, mpo yo ebongi obongola lokani na yo mpo mwana mobali na basi bilamba bana basi kosukolaka eza malamu te. Soki okoti obe na utube omoni bilamba papa nini? Mpo azalaki moto na azalaki nani? Azalaki zolo na ngai, kasi bana wana bazala bato na yo te, bazala na baleki na yo te, mpo soki ezalaki ifoku na ngai mpe nakolinga te yo sukaka soutien ya ifoku, kasi bango yo oyebi bango te, mbongo bajo opisaka ya bepumbulu. Bon, mama. Ah, mpasi. Zongisanga classe kasi. Yo? Ozongisanga classe. Sa? Zongisanga classe, mama. Lokola nde na boye nasuka na ngai na deuxième primaire, zongisanga na école primaire, osombeli ngai bamakambo na nyonso, nazongela classe kasi tozala bien. Omonaki nayoki yo kasi na conseil. Makambo oyo ozoloba sa. Mama, oza na barelation ebele. Soga, mpo nini yo olingi koyoka moto? Oye na bafamille mosusu bakokanga oyo ndoki, mpo biso to na famille ya bangala, soki na bafamille ya bakongo na barelation oyo oza Ngai nango mama. ndoki solo na nkombo ya Yawe ya komba Oui, ngai mama. ndoki. Bamama biyomba faculté de la sap, bayibi okuka, bayibi eme okuka, yo oyebani na bango, mpo nini osalaka quelque chose te mpo na bana na yo bazala bien? Lelo oyo omoni mama Biyomba azala na lale na ye, kasi lokola babiyeme batiaka mayele na bango, yango wana babimi lelo nzela. Bon, sikoyo bolamu na yo, biso totia mayele te mama. Yo moko nde ndoki ya vi na yo te. Ngai? Yo moko nde ozoya boma te. Ah! Bongo ngai nalingaka yo oluka obima nzela te. Moboti moko te soki alingaka te lobi to ndele ya mwana na ye ezala mabe. Moboti nyonso alingaka obe ndele ya mwana na ye ezala kitoko mpo ye mpe asepela, mpo bana bazali Bon, mama, avenir ya problème ya te. Ah, te, Nzambe, Lokola age eza nanu, kotisaka na ujana kasi nabeta bale. Na oza na yo oza mokolo te. Lokola oza oyebani na bakasusula. Yo landa nde bayakasusula mpo yo oza mokolo na mbula na yo. Hmm, soko totali to mpe mbula misato awa yo kobeta lisusu bale te mpe batala yo na oza na so na age na ngai nyonso ezosimba te siko nasala nini mama yo pesa ngai siko orientation oriente ngai orientation oyo nalobi na yo be bongo okɔta na tobongisa ya meya ya tata corneli na mama cornelia mpo olokani na yo ejonga okomona kuna yo okozala presata na yango na kisasa mpe bajo ofutaka yo mbongo to mpe na z3 service bakopisaka yo mbongo na bosi pitunzulani bamoni nini Nayoki yo mama, oza mama, babi monoko ya mokolo elumbaka solo me eloba makambo malamu. Eh. Nayoki yo mama, olobi makambo eza très important. Tia yango na moto. Natia yango na motu me nakosalela yango. Okokenda Nabi me nakosalela yango mama. Kotia me te mpo soki me wana ekoti makambo nyonso ebebi. Papa aza te na petite sœur. Papa abimaki. Tala bandeko baza baza na ba réunion na bango ma famille bango baza na logique na bango. Oma pourquoi ka jour nga na yaka nde mokolo papa azalaka na problème ya mosala akendaka ba réunion. Siko petite sœur pe aza te. Oyebi papa. Te natuni petite sœur pe aza te. Est-ce que yo oyebi papa? Petite sœur pe aza te. Ye pe abimi. D'abord tu es venu pour moi. Hein? liboso ezalaki ngai na yo non omari namona yo clair te pourquoi soki na ye elongi olekisa ngai na nsima ndako okotisa ngai na ndako te sikoyo lelo nakoti yo na ndako oza kaka na confiance na ngai te maintenant petite sœur aza wapi te leo nandimi omari akoti ngai na ndako ne c'est bon mais pourquoi pas nakutaka petite sœur nakuta mpe papa Est ce que ozalaki na rendez-vous na bango te ozalaki na rendez-vous na yo mais baza na bango na bango mais quand même baza bato bafandaka ah pourquoi pas komona bango mais tu es compliqué maman ah bon tu es compliqué te naza compliqué te yo nde ozo compliqué nga vie omari comme si hein, ça ne va pas eza na quelque chose ozo cache nga toujours nazo kozongelaka même phrase il faut naya mpe namona papa naloba bonjour papa namoni petite sœur namona mpe belle sœur nanga ah petite sœur ça va namona Omari bayebaka ba parents na ko présenter pas parents te te nga lobi to présenter nga nga moko na mpe nde bango mbote opesa bango mbote bana nzala mbote obe comment bana topesa bango mbote te nous quand on se réveille le matin topesa bango mbote wato pourquoi olingi okota na mambo ya mbote sokokota te likambo akoloba moto akoloba mpo naoloba likambo eza na nzela naposa namona papa namona papa namona mpe petite sœur papa na biso namona bango bayeba nga nga mpe nayeba bango mabe eza wapi sikoyo bamiyebaeza na procédure mobimba eza procédure procédure mpona oyebayeba yo eza na tout eza na procédure ya toute une procédure pour koyebayeba yo donc yeka mama mama ngai mama na bima na mwana bino est-ce que alobi bongo il peut arriver pe un jour namoni papa na nzela ah bonjour papa ayebake na camarade ya mwana na ye ayaka na ndako c'est tout nakomona mpe papa baomenase nako intervenir oka problème moko be nakobenga ah tala papa aza na age naye nani yango amenase bakulu na le baomenase bato baokipe age on ne peut pas parler na makambo etali biso moko obli to andobeta masolo ya papa ya petite sœur ondire toyeli bango oza mposa kosolola ngai te donc sepeti nde nakoti na ndako il fait tovanda libanda alors tovanda libanda toki libanda kasi mpo nde ndako yango ndeko moluki ya susu ba problème ngata nalobi malamu nalingaka bongo te oyebenge nalingaka bongo te omakoseliki na bino nalingaka bongo te fo mpona mona papa eza problème yo olingo olingo obotanga problème mpo osiliki aza nani epa na yo abokilo na nga mabe eza obala naye Hein? Papa limbisa nga ba question makasi boye. Oh. Boni boye ko? Eh Omar. Oh. Ba question makasi boye vraiment. Hein? Kwani bolinga balinga bino te. Nazangi mbongo bala. Oh. Soki balingi bino bomomi mona soki neti nini. Oh. Ah langage yango ya bino yango oyo. Non eza na ndenge na bino. Langage yango ya na osala. Yebe fort nga na osala. Ba énergie nga na obebisa. Eh, bongo énergie nga pe na osala nake luka mbongo pona pesaka yo. nazobimisa mpe énergie nazotoka ekokana na ngai te vu ton âge vu ta taille tu, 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 tu sais pas que moi aussi na, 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 et ça, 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 oh, ça peut influencer c'est quoi ça limbisa papa pardon olobi nde mabe epuis ozali na ndako te mbelinga esuka te je te dis soki eza na ndako te soki ezali ta baba yango ozo bapate ero sikoyo kobwakelanga moko te bandela okei nazobwakelanga moko boye te mokei wato nazoba nokei Kutu nasengi Nzambe merci parce que tina banda oya na s'attendait même pas que nakutela okuta. Kaka nyonso oya okuta ngai opona fena azala wapi na place okoma oke osala bacoup de main omari omari conscience na ngai ereproche nga mabe moko te nasali yo mais soki ozwi baengagement na yo mosusu lukelaka espace na ngai ya bolingo lukelaka place na ngai oyo omesana kotianga omari vraiment est ce que oyeba ndenge obanda osala mosala zelo na lopango na bino ah, osala babrike tomemani ngai nao tokumbi pusu inde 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 ntina se kuna kotama ya makelele mpo na oteka babrike nayesaki na mwasi oyo naozala na temps nyonso mpasi na kozanga naozala na yo lelo naosengo naosengo ebele te naosengo kaka opesa nga juste parti moke ya bolingo na nga naosengo kaka ozongisela nga place na ngai epa na yo nayebi ke oza kitoko mari so otelemisi mwasi na nzela olingi ye aoboya te meme si olingi basi ata 10 tikelaka place na nga tikela sani na nga nalielaka pardon chéri na continue koliela yango omari na reconnaître lisusu te o perdre ba valeur na yo oza su omari oyo nga nayeba ye te epesi félix wazekwa raison keba na mwasi osala ozwa na mbanda oyo nanga mona te soki ye moko asi azwi lombani toi là je parie même que soki okomi na mobali mosusu bosiko ntango ozoyesangaki nayebi kokomi na basi no ebele omona bango te basi na yo wana ntango ozoba omoni bango botiko bo basi ebele ozoba yango nakomi na mwana niveau likoki koza mpe semblable eh. oui tu viens ici tu fais couler tes larmes de crocodile pour que na ofaire croire ngai ke mambo ozoba eza vrai oh mosantu eza nini yango te yebisa ngai kaka ke na vie na ngai etangami kaka na okonye kaka obalaka nsima nde na ndo bala nsima pourquoi bando orappele ngai le passé na ngai moto nyonso aza na le passé na ye eza te mpo ngai arappelaka le passé na yo te tu veux que ekoma nini te na bando otambolaka na le passé na naza na intérêt wana te yo loko oza fasita orappele ngai le passé na ngai merci beaucoup na banda obetaka brique merci beaucoup na ndo bala nsima merci beaucoup tando benda kusu merci beaucoup tu as dit ça tu as dit ça donc ton souhait c'était ça na continuer comme ça na demeurer bongo ça ce n'est pas bien si tu es une femme une, une bonne femme tu ne pouvais pas me rappeler le passé na omoni ndenge ozwi nazwi nini nazwi nini nazwi nini mpo na ofanda ne papa nazwi nini donc yo oza bezo kanga nga banzela na nga alors sisino ezalaki liboso te oso eza masoko moko ete epa na bino ke bongo ndenge azwi akomi boye nakomi ndenge nini j'habite chez le parent eloko nga na odeklare eza kaka bolingo na nga na oyoka ngo esu te naosanzela ngo bisu to na remarke na oyo aza aza nini ozwi nga na mpasi osali olongwe epa noye awa epa na biso okuti nga te okuti ngai te yebisanga okuti ngai epa na biso te tu m'as trouvé où J'avais un problème de téléphone. Moko namona bino kwa mapasa dokomisa to yango esalaka peti nanga confiance makasi motu na ngai ya kati kindoki kubo walesaki ona butu ngai e nakabola mpo gabe kati ya ngai lingala te pardon papa bobunda mama nayokaki nayokaki ya moko bokimi ekotaki koleleza ye su te wana mpe mokongo esala mpasi wana bapasi ya bapwe kobeta esengo eh, gabi tika lokuta malopango elombe ona section te nani esengo na ngai esemiki na ngai na camarade na ngai nga section te mwa mpe ekoki te Donc yo pona yo présence na ngai elobela yo eloko te. Bon de toutes les façons yo mpo oza locataire na ngai te. Mais ntango oza locataire na ngai te ozoya kosaka ba crime awa. Olingi lupango basala yango nini? Bakoma yango TGI? Mama oza nani? Ah, oyeba no te oyeba no te mpo yo oza no irresponsable oyaka no le fufu okomi lisusu koya kobetaka na motu na kati ya ndako crime nini olingi osala olingi lipango bongo na tgi mais obula yanga to ndenge eh? nga nabule yo te mais oyo oyo namoni ekomi eloko mosusu biso tolali te. Soki motu moko akufaki na kati ya lupango, eza makambo bolingo na bango. Yo to ozalaki albitre. Yo nde tambidila ya bitumba nde kokoko. Nalali na bango ndako mo mais très à l'aise. Yo olali na nsima mosika te mpe ndako no ezali. Eza lupango na biso, toza wana mpona kosurveille bino nyonso boza na kati ya lupango oyo. Sikoyo soki bitumba makasi ezobundama na kati ya lupango, totala kaka ndenge wana. Lupango na yo te mais ya bino nde. Ya ngai, ya ngai. Yo ozolinga oyeba nini? Olinga nalakisa napesa biographie ya lupango. Nde maloba ya bino na ya ngai nazoyeba te. Yo nde mokolo ya tata lopango babala ye. Ah, babala ye nde. Ah. Oza mayele te. Oza mayele te, nayebi te mayele yango soki elingami na kati ya basuki to nini. Koya kobetaka locataire na ngai na kati ya lupango na ngai te. Mwasi na ye. Mwasi na ye te, mpo ye te moto afutaka ndako oyo. Ngai nayebi ke bino boza bandumba na kati ya lupango nde bofutaka mbongo. Mpo apart ye mosusu mpe ayaka te. Apart ye mosusu mpe ayaka. Misusu mpe bayelaka bino awa. Mama. Oh. Nini yango? Naboyi makambo, naboyi makambo. Ba oyo bayaka babetaka te. Batato bayaka wana babetaka yo te. Yo mpe batato bayaka, bana mpe bayaka wana babetaka yo te. Nalingi bituma na bino awa te. Nalingi te ya kobetela bino na lupango. Mama, oyo kindoki te. Nga nazoyokela nga nzoto bien te nde babeti nga butu mobimba mama na nga oyo soki kobakisa mosusu. Yo landaka Kalunga, nga nakipaka ye te. Kalunga nga mwaki ondira azalaka mwa vice mo elongwa. Chérie, kolande te. Nga alandaka ye te. Eh, papa, fa na yo. Yo yaka olalaka olamukaka awa. Odejeuner na ntongo butu po eloko moko kutu eza te. Nsambe. Gabi, yo bosali Kalunga. Kalunga so loya pie mbongo te. Aza moto ba problème, alingaka nanu alingaka nanu Fendi te. Aza moto ba problème. Aza na problème moko motu soki problème nini en tout cas nayebisaka bino ke Kalunga azala moto ya mobali nini ayaka mobali nini ayaka yo yaka chaque jour omona mobali awa a mobali ayaka te. Ivoku embi mpola ngingo soko namoni yo ngai moko wana koyangama te mpo namoni yo otemi na ntipe moko wana mpe bodi ozolaka yo oyebi te yo oza mosa moto bajwa yo na bando yo oyebi te e oyebi te ndenge azwanga na bando wana solaso na moto te mpo na ye ya bando bongo soko mpele na ye amoni yo mpakalo oyo amoni yo to mpe Kalunga amoni yo itina amaonyana itina moyaki itina abango bakosuka bambaka te bakama botalingi na atangala ondongo wa buteveke bakama olebo na bobe eh. Ifoku emi tefe ako otefe ya bolo otefe batefe ya bolo te batefe babalanyela boye bobe ngai naboyi naboyi likambo oza mosa moto ntango bajwaka yo na bando wana bapisaka biso mwa bor ozo mona soki moto ajui moto na ye apisi mwa mbongo boye te mwasi na ngai wana mpo ntango na biso tozalaka kokolaka wana ezalaka bapisi nkonga wana bapisi nkonga te yango wana eza lokola amoni ntango esprit babo bazalaka na zeli mokulu te esprit babo azala mwana moke mpe balobi te bando apisi obe nkonga mpe esili wana yo ojo olukaka ngai nde likambo sika ata moto apesi losaka na ndima te te ngai na boyi okoyi na bando ngai na boyi na boyi na boyi na boyi ozala mwasi ya moto kasi kamata kaka ete na moyindo otinga na elamba na bokomo okomi nga ti mpo bayebake moto mwasi na bando nakoma ya yo yango wana yo olingi osala ndumba olingi osala bolawa ya na moto te soki omoni na moto mwasi na bando nayoka na moto mwasi na bando naboyi nde lisolo na na bana mibali ngai nalingi yo osolaka na bana basi tiangaka mo etene ta na balabala nakoleka na solaso na moto te mpo na elamba na moyindo na elongi wana ojo obona ntembe na ngai me nabeti ntembe na yo te yo oboni ntembe na ngai te nayoki mwasi na bando basolisaka ye likambo te yo akende abe na nzela ngai namona yo na mwana mobali ngai nalingaka bongo te mpo oza mosa moto tia nzoto na yo na limemia bongo te yo olingi okendaka obepisa bolo oja bolo ngai mpe bongo awa nakolinga te njambia abe tata bongo ye esika aye kuna akopesa bolo te mpo esika ye ayi kuna ye apesi te ye aza mobali te bayembi nini mbeto ya libala ekotaka basi ekotaka mibali mibale te kasi ekoki kokota basi mibale yo yaba te awa moto bakanga singa bambai boyili okoma ngai namoni lokola kosekana boye boni e namoni lokola kosekana ngai najoloba mpe yo jo yanolaka ngai au Zinda. Zinda. Naza na ngai molo te na koluka ebonga yo zinda. Eh Nzambe. Eh. Eloi viva. Qui viva verra. Nza pembe. Nakondima après visage. Kota kasi. Ah, nakota. Ah, kota. Liboma oyo ezosala nga so esalika soki osekisa nga eh. Naoyeba yo. Telekisa nga leka. Mais naoyeba yo. Nani? Yakalo. Problème. Yakalo, lekisa leka na kota. Na mesure po ane lelo toke. Toke biso misato tokuta kuna. Tosala. Pona oluka nayeba pembe oyo ya moni. Tosala pyramide te. Azoloba na nga. Nazoba nga naza oza pembe na ndenge lipeka na ndenge lipeka pe ya sa. Oza pembe ti na kati. Nga? Eh. Esika yo oyoki te. Po tokota biso nyonso. Yakalo, soki osalaka biloko, soki ozo imaginer nga kaka mabe. Jour na kufa seke olelanga bien te. Ozalaki na diarrhée. Ndenge nini ekati mbama ozwi ozwi. Oyebi ba caprice ya diarrhée te. Caprice ya diarrhée obosani yango. Eza problème te toke biso to contrôler pembe yango. Soki mpenza aza pembe tomona. Maman s'il te plaît pardon. Nakoyeba yo lelo. Remy, Remy. Remy. Non. Yalowi. Yo panzi moto pona. Yalowi. Ngai. Ah. Remy, oyebi ke bino na mpango oyo nazoyeba mosala na yo te. Na age na yo. Lokola mama na Na age na yo. Yo kolinga moko. Remy, oyebi na mpango oyo nazoyeba mosala na yo te. Remy. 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 Mwasi na kufa. Omoni eh, mwana mwasi nazoloba bauti na kati na kati ya toilette na papa. Oh. Donc papa na bino akoma lokola telefone, mwana mwasi akoma lokola connexion, veut dire faut bazala place moko. Ata yo moko papa. Longa wana nini? Ata nga moko nini? Deja kasi bima kasi. Tala. Mama biso na kufa. Okomi Mama no alela ngo ta mutu. Okomi kuna. Mama limbisa ye na. Limbisa ye. Sikoyo Remy. Moto natieli fongola. Nandimi te kotya maboko na kati po ozwa. Non, limbisa ye mama. Okomi no kuna. Ndenge tokolela yesu na mwana basi ya pembe aboya ata yo moko. Kai loko Tomona wana ba filme kaka. loko omona te natiki yo place ya nostalgie. Hein? Bimisi yo bimisi wana lokola. Natiki yo place ya nostalgie. Oyoki? Tikala no kuna. Abonga nalinga moko baza bakuna ngai. Mwasi apemba bongo baza bakuna nga. Nalinga bango kaka oyo olobi. Oh, yango bakangi ezo tala. Tala, moni awa. Eza mpenza ya kokangama. Eza te ke oyo apusi boye te. Apembe na biso ozoresiste te. Kovona wana oloba mpona nomoni ete. Yo moni ye. Atombelaka ye na papa. Oyo bazuwa moko neti zuwa moko eza inspiré. Papa, nga mutu na ngai nameka osolo na moke papa omoni naza mwana nabotami na famille naza mwana balabala te baboti nyonso soki baboti bana na bango baosatendre mwana atangi apres kotanga mwana abali ekomi kaka soki meki kaka koyebisa omari ah papa komona nde mikolo nzambe asali yo grâce makambo yango ezokende bien en répondre nga te nga naotia pression te bandeko na nga grande sœur na nga daniela mokoko te grande sœur na ngai daniela mokoko la patronne de canada ndayebisi nga mosantu mosantu ndenge nini banda bobanda na omari ti lelo nayoka ata suite ya libala te babala na mbongo sikoyo omari nde aza na so aza na mbongo te mpo daniela lukonku na nini kuna alobi yango fomaka buka mbongo abalo mama basala mpe ba 20 ans yebisa daniela ye azwa mbongo nde aza na canada opesa omari nani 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 mosantu oyebi libala mpe bafolisaka mobali te Hmm? Faut abala na conviction na ye moko. Mais eza pete mabi yo kosala mobali na yo la paix. Ndenge olobi wana ke famille na yo ndenge bakomi koluba. Oza mwasi lobi lobi mpe menopause mpe ekangi yo na mobali yango mpe ndenge ozalaka na ye batango elekili bino. Oui, mwasi azwa ménopause avant mobali ata akomi na age nini. Nga na balinga nde nasolola na ye po mikolo mpe namoni awuti kotouche mbongo. Yango nde naoloba. Papa. Oh, ya Justin Nzembo, eh, papa na bon regard. Papa na kare. Mbongo chanteur Justin apesaki ye omari oyo omari. Misala esisilaki kuna na libesi, misala esisilaki. Bakomi na procédure ya caro, oza problème écoute. Okai bien te liboso na pa Justin. Ayebisaki ye babuka. Te papa omoni nde eza boye. Nga mpe na mwasi ti nga na mobali na nga. Mpo nini naotraumatise mobali na nga ta Aza tata mwasi tika luba na. Papa Justin Nzengo apesaki mbongo wana mpo yo ma. Mosato obeki yango te ya mabe olingi protection mobali no te. Mwa eloko kaka ya mokie fo babala. Babalaka te mpo moninga abali to famille elobi te. Nga mpe na ba camarade na nga ba Chanel Samuzu. Mwana mama Domitile Makenza motema papa Adi Londole. Abala ti. Comme Samuzu abali fo mini pa bala. Mais Samuzu to musu abalaki po atiaki mobali na pression. Te batiaka libala Te mobali batika te. Osantu yo pe eleki. Okoma koma pe porte malheur ya yo. Non non. Tantine pardon. Papa eza likambo te na otia pression. Yo ka mbongo. Papa osola na ka mbongo apesa omaka bana. Tantine oswana. Oh mosantu omotia pe yo mosantu atukanga pe na tindo lingano na mobali mosusu. En tout cas mosantu vas-y. Tente ta chance. Akomemela ye na yo affection. Omaka na mbongo te. Omaka na mbongo ya kala ya papa. Yo lingala omari mpo na mbongo ya papa. Naza déjà na affection na ye na omemela affection. Maladi te. Maladi. Ah infect. Eh. Oh. Omatika bato na bato omari. Mosantu tika bato à l'aise. Oyebi ke natikala jamais kozala heureuse so na pembeni. Nani kabongo. Eh, naza mwasi lokola yo Tika, te. lotika eza makambo. Se nga mpe na bafamille mobali nanga traumatise papa na bango. Oyebi yo kokoma ba laisser aller. Te papa na excuse moso te soko vanda papa biso boye. Eh, kasi tofandi kasi bena bato lutia mondroi. Bena bato lukomisi mondroi. Butu hein. Oh. Mokili ya lelo koma ndroi. Loyibaka te wapi bokilo, wapi simek, wapi nani. Lotika tofanda. Di, nga na kosolola na ye omaki. Aza mbongo. Nga nayibi ye. Oyoki? Hein? Papa aza na mbongo ya kala. Mbongo esila ngo. Po eza nango echantier. Eza papier peint. Même soki okanisi eza carreau, papier peint. Kasi basombaka na mbongo. Te tosomba yango kala na rouleau. Baconnaissance ya ye omari. Yaka, yaka, yaka Mosantu. Olingi omona omaka alata chemise ya sika bala yo. Olingi omaka alata jean abala yo. Olingi omaka mokolo omona mpo omari na motuka abala yo. Te, sois gentil avec ton homme. Tu pas oza nini oza mwasi ya libala te. Sikoyo ntango yo mpe ozolobaka boye ya yo nzela eza nde. Papa neti yango moki na traumatise mobali na nga te mpo nayebi kobala nga na moment porte. Naya papa. Yaka ko. Nelson. Boni mama. Boni bino mama. Bien papa boni. Ah bien bien. Papa boni yo. Ah biso totala biso batala biso banyama biloko tokotisaki ye. Papa olota mpe basirvete. Oh, ngai azalaka na nyonso. Hélas. Oh. Eh, oyo nalata yango sikoyo mpona libota famille. Papa Paul Fikipo FBT. Ah, epa- mwana mobali ya mama Nathalie. Eh, mama Nathalie Nathalie Fikipo. Fikipo. Eh. Ngai asala kuna ti. Oh. Mama Nathalie. Eh, ngai ntango nasali Kasi kuna. ntango azalaka na Afrique du Sud. Nayebi agence na bango kuna Bayasa. Bayasa. eh. Eh, agence na bango nayebi yango Ba meme mama oyo ya Cape Guilaine. Town nayebi yango na bana na bango nazoke kotinda kati ya ndako na bango kolia. Kasi nga bambongo Bakoma na nyonso États-Unis. batindelaka nga batindelaka batindelaka Eh. nazwa yango na victoire wana. Eh, na batongi awa na victoire. Bino boza bien mama na ngai. FBT misala nde. Mwana moko ya Istanbul azotinda babilamba. Dentista na Istanbul na Turquie. Dentista kokani. Azotinda babilamba bana bakotaki nini. Nzoka nde bino bofandaka boye. Omoni garçon mwana ya mama oyo nabengaka mwana mère. Oyo mwana namonaka akotaka boye. Mais mwana wana kuna epa na ye kombo kaka na bino na monoko. Oh. Oh, bazalaka nani bango mibale bazalaka na kamani na bango Miss Toto Tumba abimaka Miss Miss Toto kamana na biso akendaka Canada. Eh, mama Yvette alobi mbongo nyonso otinda baya kodefisa bino bilamba te mpo bino awa nde bofandi bino oza bomokoli Ah? soki oyoki mwana na sioka azokota bozoyemba nzembo akofi azobwakela bino Ah? Biso ya mikro tofutela ndako kitoko. Gabi akota, Gabi akota na chambre ne douche makambo nyonso kuna. Nga nakota na chambre na nga douche makambo nyonso kuna. Tokosangana te tolala na salon. Bango baza na ndako. Tona ba montre, tona ba compte na biso, tona commerce na biso. Toza bien to voyageaka. Sisi oyo aza mipende lokola ba baguette ba pika kol wana. Kasi oyo alataka libaya pamba. Yoka papa yebisa ye totile maloba joana mwaki alekaki alati vert na motu alati chocolat na makolo alati jaune jaune makasi ekolo nini babata ekolo nini yalowi boni obetaki tata no mambeta te nazoyebisa bango courant na mai te. Est ce que bato wana baza bato ya niveau na obetela bango masolo boye? Bato nini omaka? Moni bango mibale na bato ozoloba na oyo ozotonga kuna batanga ekole moko. Bango nazosenga bango nde mbonga mai. Yaka boye. Eh, bofuta. Naza posa respect no. Te papa yebisa bango nde. Batata Papa Lowi. na bango. Yebisa bango nde. Solo solo to basa papa. Tovoyageaka bwato totekaka tomataka avion. Toalokoa bango te. Toteka bango te bazela mibali baya wana balala wana. Bapesaka bango ba 100 dollars pamba pamba oyo. Biso te. Biso biso nde ba 100 dollars, biso nde ba 1 million. Yebisa bango. 1 million atanga mobutu toke. Oh 1 million atanga. Obimisanga masolo ya lopango ezalaka masolo ya politike ekipaka yango ya sikoyo. Tofuta ndako posomba provision makasi. Soki politike ebandaki kokipe kengo mpenza akosolola akosolola na mwana lokola nani lokola Argentine mbaka eza politike. Siko politike yo mema na lopango nde. Mais kasi balocataire faut kozala bango soki nazala bango bien te. Ye na yo papa. Oyeba ndenge nini so bafuta bana wana nde bazotanga Eka. Osola bien papa. Nasengi bango mbongo te ya mai nako nasenga bango. Bon, mai yango bopesa ye to bopesa ye? Abeti masolo ya mai te. Oh, nalobi mama mai te. Oyekolobake bana wana baotonga biso. Ke nde toza na tosombaka todefa bilamba tofutaka te. Biso todefaka te, biso nde todefisaka. Mais pas na biso te. Eh, pas na biso. Eza balabala te. Eza Bosepela bozofuta na jardin d'Eden. Bofuta lokola bato bafutela lokola Adam na Eve. Mobali papa mama kokolo bosongi songi yo. Na mama na mama na kotonga na nini? Wana nini? Oza na nini? Papa bi oza na nini? Papa tuni so oza na nini? Oza na nini? Eh, bana baleki yo bana bakoti oyebi bango te. Toke kuna toke. Tokei. Bongo mai, bongo mai. Obangaka nde mwasi boye. Nabangi ete na respecte ye. Na respecte ye. Nini eza lokola bino te? Action. Topesa ye Remy. Bopesa yango, bopesa ye espèce en nature te. Boluka boyeba ndenge. Botika lokanisa. Toleki na mobali na yo na yo. Oh, bolekaka na minene na kimukona. Toleki yo na makambo nyonso totongaka. Oyebaka te. Tovandaka mpo totongaka te. Oh, botongaka nini? Boya ba tailleur. Bongo sikoyo botongaka nini? Eh, ndako kotonga eza problème te. Kende kaka kota nde. Bafandi lokola ba mama commissariat. Bazozela basala PV. Tata mombaboye na mokamate se ebebi so elongi oyeka kotonga. Eza mpona ezaki nini hydroquinone. Mukamate! Mukamate! Mon homme. Petite sœur très gentille. Non, non, non. Kodevie na mama petite sœur te. Kodevie na mama petite sœur te. Oyebi likambo nakendeli yango na kanda na butu. Ti tokabwana na butu eyebi kanda nazala yango. Esili te. Eloko wana nyonso eblandi te bakotelemaka banda ozokenda kosolola telefone na pembeni banda osolola banani nayebi te. Parce que ngai so ekomeli nga mambo wana osilika osepela te oloba bozalaka kaka boye. Na expliquaki na eza baninga oyo tosala ngo ba business. Eloko olingi basala yo te kosala ngo mpe moninga. Nayebisaka na oke Inde kuna ke Inde kuna funa benga Mazozo oye nde moto akoyamba nga kuna na ofanda epa na ye yango Mazozo abandaki koyebisa nga deja na ndenge nini ekozalela mpo oya ozwa nga na Mazozo osali na pembeni nga na ye Mazozo te nga Mazozo tosola te. Mais kasi yango na kasi yo oyebi ye sikoyo. Bo sikoyo yo kosola na Mazozo obomama mpo okenda pembeni mpo ani mpo eza likambo nga nayebi ke fo kende Inde. Sikoyo yango wana est-ce que eza problème kasi yango nayebi biso sikoyo. Eza problème mpo bando kosola na pembeni ondo ozela bato ozosola ngo na pembeni koseka te naoseka te. Eza nango na ndenge mabe te. Soki mpe naboyi koya kuna epa na lelo yango wana. Oya te. Oya te. Okosi oya. Oya te. Eh. Eh. Oboma nga na nzala ti. Oya te. Oyo Nakomi lokola zoba, nakomi lokola mwana, nga nalingi kolia bilei te, nga nalingi se babombo na biscuit, nga nakotonda ndenge nini, nga nazali na nzala na yo. Mon amour, mon gros poisson, la taille avantageuse. Ya boye bozwi ye wapi? Omar, imeyamba ete. Mais so moto ayamba te, oko comprendre te aza occupé. Hein? Oh, comment tu peux insister comme ça? Et comme il dérangement, hein, ozo déranger ngai. Zala gentil. Kobenga te, kobenga pe te. Zala gentil malamu na bato. Eza na. Ena. Ah, ouais, toza batisela mongo te. Ekoyeba problème, hein? Tala, na yo olobelo mabe pamba. Na yo olobelo mabe pamba mpo olela. Nayebi te mboka nini bebe osepeli oyo yo oko voyage yango nalingi mpenza tosolola eh, yo moko oyo explike mboka yango olingi eh, napesi yo mbongo obanda te nabaki fo tika mosala brike obanda babusiness mosusu donc nayebi te. Eh, monsieur bebiki ngai naza na boye nakakila bapeya bazi te bapeya bazi te. Chine te. Te nga faut beaucoup plus Europe. Donc nga mpenza soki osala makambo loba Europe. Europe mpena esanga bien. Wana so nakei mpena eh, jika. Oza na mabe te. Kofanda te, nga toloba na cadre business. Mais soki osoloba okende Europe, Europe ekende kosomba mpe na Chine, ba premier choix. Ekende kosomba na ba Turquie, ba premier choix, ye ake koteka. Mais sikoyo mo te kokosala. Nasali ata mwa tour moko ya Europe nanu. Yo oza na besoin nanu ka ya tour. Nafuti ata misu après bazongi ya ba frères Ok, yo moko. ata ba Chine. Soki oke futa misu toke biso mibale. Nga nazoloba nano masolo ya business. Okobanda business ndenge nini? Te nga mpe nalobi te ke yo oboyi. So masolo ya, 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 ya Europe ke okende kopema wana toke biso moko na motikelo tante. Nga nazoloba sikoyo no ya business. Okosala business nini? Po nakutaki osala musala na yo lokola nalingi yango te na lokola oza moto otanga soki oko raisonner business moko obanda ata na Turquie. Turquie baza na biloko na bango original mais eza moins cher. Po oteka yango mpe tokofungisa maison so mpe ndeni Europe ya nango mpona kokende kopema ya problème te. Papa, pesa ngai idee. Omoni mabe? Nga aza idée te, eza mbongo na oyo esanga nasala na osala. Basolola bongo te. Nasala kaka. Est ce que ezalaka boye vraiment? Nasiliki te, nabi yo loba noka nyonso oloba na osala. Nga mpe tina fungwama boye. Nabenga mpe bandeko, nabenga shushu na nyota, natali boye ah Aminata Ndongala vile ye mpe eh na kote ba business azwaka ba batata. Benga bango atuka ngo. Aza na mtoso. Natuna moto mpo na mobali na nga. Ce que je manque à faire, na eloko oloba te. Eloko osala ezangi nga. Mobali oyo yanga mon homme à moi. Nakende kotuna mutu soki nini ye akoki kosala. Wana se kolobi nakaba yo. Otuna tozali na problème moko otuna mama ye mbuyamba papa mama obengi obengi wana aza kote na yo obengi onya na Paris ah oyebisaki makambo baza kote na yo ozalaka ata nyonso yo moto présentanga nani Karine Manesa si un nyonso okotunaka mpe epi ba problème na où est le problème Karine Manesa kutu nga nabengaki ma jumelle nga nakoboya lisolo ya Karine Manesa wana mwasi ya business est ce que nga nakoki koboya merci tokendako mari wana mosalanga sikoyo kanda oyebi très bien pardon kasi tokenga mona sisa okanda mpe moto osisa okanga nana mbongo ya kanda na ngai moko problème te oyelanga te eza kuna nazwa yango te soki mpo na mbongo naotema baba nopesi ngo nakota te. Omari. Saint-Esprit, descends sur moi. Saint-Esprit. Descends sur moi. Viens transformer ma vie. Que je demeure dans ta présence, Saint-Esprit. L'Esprit de Dieu. Saint-Esprit, descends sur moi. Saint-Esprit, descends sur moi. Viens transformer ma vie, que je demeure dans ta présence. Saint-Esprit, J'ai besoin de toi. Inonde mon cœur. Saint-Esprit, Saint-Esprit, descends sur moi. Descends sur moi. Saint-Esprit, oh, descends sur moi. Viens transformer. Viens transformer ma vie, que je demeure dans ta présence. Saint-Esprit, Que le ciel s'ouvre, remplis-moi de ta puissance. Que le ciel s'ouvre, remplis-moi de ton onction. Viens et règne en moi. Saint-Esprit, viens et règne en moi. Que le ciel s'ouvre, remplis-moi de ta puissance. Que le ciel s'ouvre, remplis-moi de ton onction. Saint-Esprit, remplis-moi. Quand le consolateur sera venu, lui l'esprit de vérité, il vous conduira dans toute la vérité. Saint-Esprit, viens à moi. J'ai besoin de toi, Saint-Esprit. Saint-Esprit, remplis ma vie. J'ai besoin de toi. Si tu veux un changement, chante avec moi. L'esprit de Dieu vient. Saint-Esprit, viens à moi. Viens à moi. J'ai besoin de toi. Remplis mon cœur. De changer ma vie. Transformer mon être. J'ai besoin de toi. L'Esprit de Dieu. Les paraclets. Viens à moi. J'ai besoin de toi. L'Esprit de Dieu. remplis mon cœur. J'ai besoin de toi, Saint-Esprit. Ô Dieu, crée à moi un cœur pur, renouvelle à moi un esprit bien disposé. Alléluia.